bana nzambe mbote basali na nzambe partout aux Olanda biso dans le monde tozawana na cadre mokola lelo na cadre ya émission Bonzambe mboka mwate tozabana na nzambe tozolobela bonzambe kolobela mwa mingi na etali religion lelo nazali bongona elongona pasteur Riche Kungula azali moko ya ba pasteur église Évangile de vie, oui, je mets en pompage, azali église topé extension et église la borne naye tokolobela et loko etali bongolu thème na biso eza ngolu otobengaka grâce et lobamaka mwa mingi na jwi ngolu tokolinga toyeba na mozindo ngolu eza nini et puis ya kindenge nini nyonso na tokolobela ngo na cadre émission lelo mwana mboka pasteur Riche Kungula topé mbote mingi sœur Naomi. Bonne santé, papa. Santé zamalamu na ngolo nzambe. To présenter au moins likolo. Ce qui est koloba sur yo moko pour que mokili bomimba yebayo. Ngai kombo na ngai Riche Kungula Mbumba na zali l'un de pasteurs assistants. Il y a centre évangélique Évangile de vie, extension à la borne ya pompage et kambami na pasteur Raphaël Mwamba. Alors, on a allé marié à maman Magali Kalenga Kungula et père de 2 enfants. Moi, on a Bosso Kombone Testify Alex Kungula et puis Ami Balé Glorify Even Kungula. Voilà, tu peux si bango pembo tenanda kulo to kolobela likambo etali ngolu. Ngolu eza nini? Tulobela kango nyonso kasi pona ko manyo nango pe ko définir yango ngolu eza nini? Alors, pour na koloba natina ngolu esengeli tozonga na moko ya ba langue oyo ba komela ki biblia tozwi grec et outi na mot grec otolobi charisme et charisme ngolo ba faveur et ngi pe koloba bonté to bénédiction. Alors to lobakango na mokuse ngolu ezali faveur imméritée de Dieu. Donc na kati ya ngolu nzambe ya zwa ki soin ya kolongola mérite. On a soki to tangi na mokanda ya Ephésiens 2 du 8e au 9e verset, Bible boye, car c'est par grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Ce n'est point par des œuvres afin que personne ne se glorifie. Donc nzambe azwa soin ya kolongola na o etali ngolu likambo tozolo be a mérite. Donc moto moko te a mérité eza kaka likambo ya ngolu, eza likambo ya ngolu, eza makasi ya moto te parce que soki moto e uti pa ya moto akoloba po ete naza mayele yango wana po ete nasalaki eloko songolo pakala ndengai na zui grâce. Donc grâce to ngolu ezali faveur imméritée oyo wuti epa ya nzambe etalaka te couleur ya loposo na yo etalaka te famille obimela mezali nzambe nde atindi biso ngolu eza disponible. Etango tozoloba na ngolu eloko ya motuya oyo ngolu ememeli biso ezali lobiko. On attend tout temps babika, c'est par grâce que vous êtes sauvés. Donc ngolu et libiso lobiko ndeloko ya montuya oyo ngolu et meme libiso. Et tant toujours ba lobiko oyo ezali yambo bomo ya seko. Ezali ete kombo na biso eko mama kuna na buku na lola na bomoi. Po ete atatango tokolongwa na se na moi oyo meto mona nzambe. Nde eloko ya yambo ya motuya oyo ngolu ememeli biso lobiko. Mais lobiko wana ezope ko kita na ba domaine nyonso ya bomoi na biso bato. Po ete tozali ko vivre, tozali ko bika nanu awa na mokili, tozana posa ya intervention ya nzambe na ba domaine songolo pakala. Par exemple, oza malade, ozana posa ya lobiko ya nzambe. Ozana posa mosala, ozana posa libala, ozana posa ba porte fungwama. So comprendre. Donc ngolu ya motuya ezali d'abord eza moko kasi eza ebele ezokita na ba domaine nyonso ya bomoi na biso nde nakoki koloba. Me ngai pe na kolandisa makomi ya nzambe nazwa pe mwa définition oyo ngai na natalisaka ngolu soki totangi na mukanda ya Esaïe
65, le premier verset, ezali kotalisa biso ete nzambe ye amimonisi epai ya bato bazali koluka ete pe apesi bango yano alors ke basengaki eloko te. Nde yango na ngai nalobaka ngolu ezali oyo tolukaka mais oyo tokoki komona te, mais eza oyo tozwaka sans pourtant toluka. Donc na lopoto na bi la grâce c'est ce qu'on cherche sans trouver, mais qu'on trouve sans chercher, parce que c'est Dieu qui vient vers nous. Nzambe na ye epai na biso. Osenga kite bongama epete mais apesi au sens que o se tenir compte nango. Vraiment lolengo wana ndengo lobi. Pasteur Russe pekeko la kisabiso que mutakoye ko so ngolu mususu ya nzambe kasi ngolu ya monene o ezali bomo ya seko azwa te, mais ndenge ni na komi ko so ngolu mususu alors que o ya liboso azwa te. OK. Alors ce qui tout tangi na Bible na mokanda na Yohani eza na moto moko po a bénéficié ki na ngolu babengi l'aveugle né. L'aveugle né a bénéficié ki na ngolu ya nzambe misu na efungwama ke monaki, mais ayeba kite nani oyo apesaki ngolu wana. Yango wana bato bafalisa oyo babengaki bayebisi ke non mutona toyebi eta aza muta masumu. Donc lobiko wana eza ya solo te. Ya lobi ngai na ebite soka za muta masumu, soka za muta solo ngai na ebite, mais onga na yebiki nazalaki mokufi misu, mais siko na sali nini na moni. Nde après Yesu Christo ayaki epai na ye. Nde ayebisi crois-tu au fils de l'homme? Nde atunya bi aza nani po ete nandimela ye. Yesu alobi ngai oyo nazali koyebisa. Nde andime Yesu pe azu oyo ya motuya. C'est vrai azwaki eloko moko ya secondaire kobika na misu, mais azangaki oyo ezaki ya motuya ezalaki lobiko ya seko na seko. Donc tokoki ko bénéficier na bangolu nzambe, mais nyonso wana ezali pona ko ramener biso na ngolu oyo ezali ya motuya. Donc mutu nyonso akoki kozwa ngolu. Mutu nyonso akoki kozwa ngolu. Mais mutu nyonso abiki te. Mais mutu nyonso abiki te. Siko ndenge nini kasi. Zela. Mutu na wana pona na sosola ngo bien. OK. Mutu nyonso akoki kozwa ngolu. Mais mutu nyonso abiki te. OK? Na préciser yango moto nyonso akoki kozwa ngolu na moto nyonso abiki te manuela la biso na manuela. Donc ça veut dire quoi? Nzambe apesi ngolu na ye epa ya bato nyonso. OK? Eza ndeti nazwa exemple eza na ndako moka monene batie biloko ebele na kati batie o nyonso moto akoyoza nango posa pe baye bisioke na ndako wana ils ont biloko ebele batie kuna. Alors yo soko yoki information est-ce que information de sali ko zwambala moko biloko ngo? Non. Esengeli o sala ba okende tina ndako wana ozwa oyo zali na ngo posa eza exemple. Alors donc Nzambe a disponibilisé ngolo. Voilà pourquoi tolobaka la grâce est disponible. La grâce est disponible pour quiconque. Voilà pourquoi même soki totali na mokanda Jean 3:16 Bible lobi ete Nzambe alingaki mokili pe atindaki mwana Yesu Kristo po ete oyo nyonso akondimela ye akufa te me kasi azwa bomoi ya seko. Donc Yesu Kristo yende mutaye na ngolu akokisi ngolu eza disponible, mais sikoyo pona kozwa yango esengeli kosala pa epai na ye, esengeli koye epai na ye pona ko bénéficier na ngolu wana. Donc pa wana oyo tosalaka nde oyo tobengaka kondima. OK, kondima ete ngolu nzambe ezali disponible eke ngai pe na koki koma bénéficier ya ngolu wana na bomoi na ngai. So penza ndenge ni moto akoye kozwa ngolu tokele dans na ngambo wana parce que lobi ke il faut kondima ndenge ni moto akondima po moto mususu na vie na ye ayebi ka sambelaka mais na kokota penza na ndenge lobeli ke ngolu ya makasi oyo ya salut azwana notema kenda église asambelaka donc je pas vivre na vie moko pe ya masumu vie moko ya ko mélanger biloko ya bika tenga asona sambeli na zwaka na ngai so ndenge ni moto bongo akoyi kozwa ngolo yozolobela esali ya salut. OK, merci pour mon tuna na si ceux qui la comprendre yango bien na otiko loba awa c'est que ngolo ya nzambe to yambaka yango na nzela ya kondima. Même texte to tangaki Bible lobi était c'est par grâce
que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Ok? Mais dans un texte moko boyo na sepela ki na ngo mingi na Hébreu 4 le 2e verset. Bilobiete liloba moko oyo eteyamela ki biso. Mais epai na bango ezwaki intérêt mon côté parce que kati na bango kondima ezalaki te. Donc liloba wana eservaki bango na intérêt mon côté. Mais même liloba na ndepete ya ki epai na biso, mais epai na biso po ete kondima ezalaki nde e produire ba effet. Moni. Alors pour mutu kokota na kati ya ngolu wana esengeli kondimela oyo ayaki na ngolu wana Yesu Kristo. Kondimela ye lokola mokonzi pe mobikisi. Ce qui est tangi na mukanda ya Yohani, Jean 1, à partir du verset 12. Bible dit, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Donc, il s'est na biso pour nous en contact ya na ngolu oyo et ya ki na nzela Yesu Christ kondimela ye, kondima ete Yesu wana kufa ki ne kulusu pona ngai. Alors, ni vraiment penana na tia vraiment mon koloto, c'est que lelo batu mingi bazali ko loba kolo Yesu soko tuni mingi batu kolo Yesu azali nani ou azali mokonzi pe mobikisi et comme ndeti slogan et comme ndeti loyembo mais mingi toyebaka te tant tolobaka mobikisi pe mokonzi e ngolo banini tant tolobi Yesu Kristo azali mokonzi. Donc yende mutu azali ko décider na bomo inayo. Donc okoki ko sala eloko moko te soki ye apesi yo ndingisa te. Donc nyonso oyo sengeli yo sala fo ezala na accord, fo ezala na boyokani na liloba na ye. Okoki ko sala lisusu oyo esepelisi yo na lolenge na yo moko te. Okoki ko sala makambo ezouta na makanisi na yo moko te. Et puis tant tolobaka Yesu azali mobikisi, c'est que esengeli na mobikisi azwayo esika songolo pakala, azwayo na kati na masumu pe amemi esika masumu ezalité. Donc soki mutu azali koloba azali mokonzi pe mobikisi na ngai, mais soko tali na bomo ina ye azakaka na vie wana oya masumu. Donc c'est que Yesu Kristo nano akoti te na bomo ina ye ata soki atatoli parce que avant après ça te malka kinai. Oui. Donc, et c'est les différences là. Parce que même 2 Corinthiens 5, 17 et biso, que si quelqu'un est en crise, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donc, ceux qui n'ont pas bon mot, attention parce que même Bible est allée biso Yesu monga alobaki na Matthieu 21. Matthieu 7, 21, pardon. Abi ezaba o nyonso te balobaka kolo Yesu nde bakozwa bon ya likolo bokonza likolo mais aba oyo wana bazali kotia maloba na ngai na misala so comprendre ngai. Donc esengeli différence ezala. Donc oyo alingi akota en contact avec ngolu oyo esengeli na ye kondimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Topesa occasion wana kasi mutuna mususu ezali pasteur riche. Batu ebele lelo bakoma koloba que batu mususu bazala ki prédestiné pour na kokota na kati ngolo likanisi na ezali penza nini na lumière ya liloba na Nzambe. OK. Vraiment na sepeli ndongo lobi na lumière ya liloba na Nzambe. Mutuna oyo ya prédestination ete basusu bazali prédestiné ko ya mbangolo oyo ngai na tuna kayango na lolenge mibale. Moni ba misusu bazali ko comprendre tant tolobi prédestination c'est que Nzambe atia batu moko oyo esengeli babika ko atasumu kinenge nini na oka chaîne moko lobaki esoki tangamaka na ngai na kota lola ata soki mukulu Yesu azongi na nzana mbeto ekobo ngai na kota kaka lola esoki tangamaki pona ngai na kendeli felo ata soki na sambeli ndenge moyibi azaki pembeni na Yesu quand même yazwa ta baptême te mais akena lola vraiment toko koma na lisolo wana ya moyibi wana pona to koma na yango sikoyo. OK. Alors likambo oyo ya prédestination lo lenge ya makomi ezali kati na nkolo Yesu libanda ya Yesu prédestination ezali te zela na limbola yango un peu dans un verset. Hein? Par exemple 2 Pierre 3, 9. Yoka Bible le Bible. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse comme quelques-uns les croient, mais il use des patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant
que tous arrivent à la repentance. N'a rien souligné, ne voulant pas qu'aucun périsse. Moni. Donc, tant que le billet était, bato mususu bazali prédestiné ya kobika et ba misusu bazali prédestiné ya kobika te. Tozo kende di banda ya makomi oyo. Parce que makomi oyo zali kotalisa biso ete désir ya Nzambe, volonté ya Nzambe ezali ete moto nyonso asala nini abika. Et même Jean 3,16 ototangaki. Bible lobi ete quiconque croit. Donc, awa likambo prédestination ce que ezali kati na nkolo Yesu Kristo. Pour ete Nzambe apesaki Yesu Kristo pour ete yende azala o ezali nzela solo pe bomoi. Donc, oyo nyonso akoye epai na Yesu Kristo, kati na Yesu Kristo ye akutani na oyo Nzambe abongisa ya malamu pona ye. Alors, nako loba lisusu awa na likambo ya prédestination. Alobi ete ezali kati na Yesu. La prédestination, c'est en Jésus. Parce que Dieu a limité mutu abunga. Mais yango na pesa ki Yesu. Oyo nyons, Bible dit quiconque. Tant Bible zo koloba quiconque, et ça li distinction T. Donc ceux qui yo yoki et que on dimi ozui lobiko. Alors, awa esengena tia vraiment mon koloto na responsabilité ya moto. Nzambe apesi occasion ya moto nyonso ya koyoka sango malamu. Yako yoka ke Yesu Christ nde aza na lobiko. Donc voilà pourquoi awezali responsabilité ya moto. Ndenge exemple na lobaki wana ya ndako batie biloko ebele. Soki yo yebi mais eko keite okozwa yango te. Orate yango. Nde Nzamba sali yango na Romains 8 à partir de 32 alobi ete si il n'a pas épargné son fils Jésus-Christ et nous l'a livré, et combien il ne donnera-t-il pas toutes choses en lui? Donc, nyonso tokoki koluka, Nzamba tiango kati na Yesu. Nyonso, lobiko, vie éternelle kati na Yesu. Oh, babiloka mike to luka kana sena mo, nyonso eza kati na Yesu. Donc, soko ye kati na Yesu, nde okutani na yango. Donc, awa, eza mingi likambo ya responsabilité ya moto. Donc, ngai na ndimelaka te que eza na catégorie moko Nzamba tia pembeni oyo bato oyo kaka fo babika. Mais Nzambe eloko pe ofona souligner Nzambe na boyebi na ye dans son omniscience ye ayebi. Mais mingi bato ba confondaka omniscience ya Nzambe na prédestination. Moni omniscience ya Nzambe Nzamba yebi poste ezene loko moko te bomba mi epai na Nzambe. Nzamba yebi mais ezate le fait que Nzamba yebi na omniscience na ye nde sali ke Nzamba zo tinda ma misusu na kufa ba misusu na bomoi. Ye moka lobi je mets devant toi la vie et la mort. Mais atali si biso lobi nto pona nini bomoi. Donc mutu nyonso na msena moi Nzamba pesa ka ye occasion na ya kotala banzela mibale pe ya kopona. Toza donc na auto bengi le libre arbitre. Donc esengeli to ça la choix na yo soko poni Yesu nde okay nesika ya malamu soko boyi Yesu yo moko sali choix nde ya mwana tina ya jugement parce que bakoki ko juger moto te soki azalaki la possibilité ya ko sala choix te. Oh Nzamba za juste apesi moto na moto le libre choix ya kopona. Alors ceux qui oponi mabe nde ya mwana esambi semeli ekeya soko poni malamu yo opoza la justifier. Amen, merci beaucoup pasteur Isa Bonzambe bozola na biso partout dans le monde. Donc oyoki ceux qui ont sali choix osa justifier ceux qui po boy kondima okoza la condamner. Pasteur tozo ko bana likambo etali ngolu tozo le la grâce. Est-ce que eza la moto yo possibilité ça que moto andima ki Yesu kombo na ye komami na livre bon moi et puis lobby a pengui to a BBC kombo na elongwe na livre bon moi pas keli felo alors kazaki déjà mon Nzambe. OK. Motuna na bolimbisa ngai na loba yango un peu na moi le poto pona na zonga na lingala. OK? Donc question wana engelo bakaka boy est-ce que mon Christ un chrétien peut-il perdre le salut? Oui, okay. Exactement. Ouais. Est-ce qu'un chrétien peut-il perdre le salut? Alors, on a bien été motuna oyo ezali ko créer ba polémique ebele pe ba bokaboni ebele même na mangomba. Mais tika ngai na ngolo ya Nzambe tozonga na kati ya makomi. Pe na motuna oyo ngai na limbo la kayango na lolenge mibale.
premièrement na lobaka boye, est-ce que Satana azalina makoki ya kobotola na makasi lobiko ya mon Christ? Vous comprenez na limbo li motunana? Oui. Parce que motuna wana bato misusu ba comprendre ngo na lolengo wana. Est-ce que Satan zana makoki ya kobotola lobiko na mon Christ na ndenga makasi na ndenga nguya na Satan? Pe lolenge ya mibale oyo bato ba comprendre ka motuna oyo ezali pe était est-ce que mon Christ yemoko akoki kotika, OK, lobiko na ye yemoko akoki ko abandonner, akoki ko perdre volontairement, abandonner son salut, OK? Na ndenge na formula ki ya yambo, est-ce que Satan azana makoki ya kobotola de force na nguya na ye? Na lobi non, OK? Na répondre non, parce que Bible lobi était dans Luc 10-19, voici je vous ai donné le pouvoir ya ko marcher likolo ya Satan na nyoka pe nguya nyonso moyini Satan. Donc Satan azana makoki te ya kobotola boyambi ya kobotola lobiko na mwana nzambe na makasi na ye, non. Alors mingi bato ba répondre kaka na motuna oyo chrétien akoki ko perdre salut te, akoki perdre salut te, likanisi na bango mingi kendaka na lolenge wana et que Satan azana makoki te ya kobotola moto déjà kombone komami na buku na bomo. Mais awa na uti koloba eza bongo te, Satan azana makoki te, mais Satan a yesu ko aya ko sala kanini, aya ka ko influencer mutu, ko proposer mutu banzela ya mabe pour ete mutu ye moko akoma frein pona lobiko na ye. Na lobelo komoko wuta ebandela mokili tangu nzamba kelaki moto, Satana azaki na zuwa mingi pona moto. Alors Satana ayebi kazana makoki ya kobundisa nzambe te parce que akolonga yete, mais yesu ko aye ko bebisa la création ya nzambe pe le chef d'œuvre de la création qui est l'homme. Satana aye pona ko bebisa ye pona ko détourner ye. Alors mingi Satana ayaka ko influencer biso na banzela ya mabe pour ete biso moko tokoma sikoyo frein ya lobiko na biso. Mais maintenant, à la deuxième question, on a posé qui? Est-ce que mon Christ ou moko akoki ko abandonner? Oui, mon Christ akoki ko abandonner et ndenge na uti yoloba awa influence ya mokili koki oya kotinda ya abandonner, influence pe ya Satana ekoki ko ya kotinda ye asala nini abandonner moko boyambi na ye son salut oyo ye azwaki. Yamona na kotanga même ma komi ebele na Ephésiens 4:27 Bible lobi boye et ne donnez pas accès au diable. Donc c'est que moto akoki ko pesa accès et pas à Satan. Tout en mukanda ya Pierre 1 Pierre 5:8 Bible lobi boye soyez sobre, veillez. Votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui dévorer. OK? Donc, aussi longtemps que le chrétien a péci accès et pas à Satan à té, Satan a koki et le comment côté. Mais dans le lobby était chrétien a koki ko abandonné, qu'on dit volontairement. Il y a la Bible les allés dans mon moko to bengaka apostasie. Apostasie est mieux le bas abandon volontaire de la foi. Donc ceux qui ont le lot, aux amouana na nzambe mon Christ, comme on est comme na buka bon moy. Mais lobby o tozo mona na mokilo yo, eza ba science koti mingi. Na nzela misala, na nzela boz koluka bozui. Eza ba rose croix koti na mokili, ba maikari, ba magie. Yo tiki nzela nzambe to sangisi nzambe, ozui nzambe, oyaka non église, o tiki nzela église te, mais o sangisi na occultisme. O sangisi na rose croix, pe ozali ko kende nzela ya nzambe olobike komo na ngesi ekomami non nzamba ko vomi yo. Bible lobi na mukanda apocalypse esengeli na yo ozala soit ozali moto soit ozali malili. Waza malili azali jana ngambo ya Satana, wazali moto azana kaya nani ya nzambe. Mais Bible dit si tu es tiède je te vomirai. Tant babi ko vomir e bandaka wapi? Eza biloko okotisite biloko okotisa kati na yote ndeta ko sanze yendo sali nini obimisi yango. Donc nzamba lobi si tu es tiède je te vomirai. Donc muto azokoma tiède c'est kazalaki kati na nzambe. Mais puisque il y a komi tiède komi ko sangisa nzambe po nzamba lingaka mélange te okomi osangisa nzambe nzamba ko sala nini akovomir yo. Et puis Paul tala Paul makambo azoko komela biso na mokanda ya
il y a 2 Thessaloniciens 3. À partir, il y a 2 Thessaloniciens, chapitre 2, 3e verset, Bible dit que personne ne vous séduise d'aucune manière, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition. On est allé mon kanda, il y a Thessaloniciens Ezoko appuyé sur apostasie, on a aussi golobela. Mais tout à l'heure, mon kanda, il y a 1 Corinthiens 9, 27. On a des allés verset à souka n'opé ça pour encore argumenter. Bible dit, je traite durement mon corps. On a Thomas Paul Mutazoloba. Et je tiens assujetti de peur d'être moi-même rejeté après avoir prêché aux autres. On est à Paul. Paul y a zoaki ngolu ya komona makambo oyo epesami na bato komona te koyoka makambo oyo epesami na bato koyoka te. Malobi ete je traite durement mon corps. Pour te ngai moko na boaka malibanda te après avoir prêché aux autres. On a Thomas Paul Ndazolo. Amen. C'est que les Cambodgiens est vraiment grave. En tout cas, na bandeko tolobeli ba païen, mais tolobeli supe ba chrétien aux ali ko sangisa pour le comme moi mingi pasteur Monseigne Nzambe bandeko belé la majorité de personnes, tout le monde est chrétien. Badion so ba église, badion so ba ya kamer. Vie chrétienne penza ezali soute comme normal au fait, comme vie morobo est normal. Moi différence na païen na ba pagano na ba chrétien ezate en tout cas ndeko zo na biso ceux qui osa déjà na kata ko sangisa eba ke ba ko sanza yo so yebisa ngai malamu za déjà ngambo wana ba yebi ki oza ngambo wana sko yo oza na ngambo eloyi ba sanzi yo sort na yo eza penza malamu mingi te pasteur riche tozo koba l'émission na biso tozo qui est presque na suka tozo na semaine à Pâques tozo célébrer Pâques bientôt. Est-ce que ko relier Pâques oh tozo célébrer na grâce o ezali ngolo vraiment en tout cas tokoki ko sangisa ngo pena na ndenga ya malamu. C'est ce qui totangi na mokanda ya Luc 4. Habité ce qui ko permettre to tanga ngo na lombango na Biblia na Luc 4 ezali ko talisa biso iloko moko ya motuya oyo Yesu ye moko azali koloba. Totangi à partir ya verset 18, Bible dit, l'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Amen. Amen. Pour publier une année de grâce du Seigneur. Donc, grâce na Pâques sika ezali ko sangana na pas sika tozali ko fêter nini en fait tozali ko fêter o ezali résurrection de Jésus-Christ bo sekui ya nkolo Yesu Christ Masia o Yesu Christ yende mutu ayeli biso o to bengi nini ngolu. Donc pasika na ngolu ezali ensemble ezali ya ko kabwana te parce que soki tozongi na Ancien Testament kuna na Exode 12. Parce que le peuple Israël bazalaki na captivité. Mais tant où Nzambe aye et pas ya ba peuple juif aibisi bango ete année ce mois-ci ce sera pour vous les premiers mois de l'année. Moni Nzambe ye moko aye a instauré pasika pour na kotalisa bobimi ya bana Israël na kati ya boumbo. OK? Wana ezali ngolu bango bakangamaki na kati na boloko. Dans Wita Ancien Testament ngolu pezalaki. Oui, Wita Ancien Testament ngolu ezalaki, mais ezalaki na plénitude tendeti Yesu Kristo aye komemela biso. Na Ancien Testament tozali komona ngolu ezalaki sélectif. Ezalaki kokita, ezalaki epa ya bato songolo pakala. Par exemple, soki totali na ba bikolo na Ancien Testament tomoni Israël nde azalaki ko bénéficier na ngolu wana o ya Nzambe. Mais ba nation nyonso mabota misusu nyonso bazalaki o considéré comme les païens. Ezalaki Israël nda bandaki ko bénéficier pe na kati ya Israël wana ezalaki pe comme ndenge na utioloba ezalaki sélectif. Ezalaki epa ya bato nyonso te. OK? Yangana même tozali kotala na
na ndenge nzamba bandai ko benga bato ezalaki na catégorie oyo ya bato bazalaki ko yamba mafuta pe ezalaki kopesa molimo mosantu nzela ya kosalela bango et puis molimo mosantu abandai kosalela bango mpona temps moko songolo pakala et puis après abandai kotika bango donc ngolu pe ezalaki mais ezalaki te na lolenge ndenge Yesu Kristo aye nango na dimension oyo ya plénitude de la grâce parce que Bible lobi était en lui. Ok, en Jésus-Christ, il est plein de grâce. Donc, ngolu ya ko fuluka kati na Yesu Kristo. Le lot pour nani tozo ba que toza na période ya grâce. Ce que solo toza na kati ya période ya grâce, période ngwe ko suka tango ni. OK. Période ya grâce to bengi temps de la grâce. To yembaka yango mingi le temps de la grâce et tout consort. Mais na ngina loba ete boye. Le temps de la grâce ezali tant oyo nzambe apesi lobiko, ok, et pas ya moto nyonso oyo akoki kondimela Yesu, oyo akondimela Yesu. Donc ezata oyo nzambe apesi na biso ngolu ya kobika na nzela ya kondimela Yesu lokola mokondi pe mobikisi. Pe sengeli to yeba ete na uti kotanga na Luc 4. Yesu ye moko lobi est publié une année de grâce. Donc ngolu na bofuluki na yango eye na nzela na Yesu Kristo pe ebandi na lotomo na ministère ya Yesu Kristo. Donc tant ye a proclamé ki yango atatoli la proclamation de l'évangile atatoli to ti otanga yango ki a annoncé tant yangolo tant wane bandi uta Yesu Kristo a proclamé ki yango na nzela ya mosala na ye ya ministère ya lotomo na ye awana se pe ko kende ti na enlèvement église tango kelelo ko beta ba oyo bazalaki kati na Yesu bakufi bakosekwa pe ba oyo bakozala vivant na tango wana baza kati na Yesu bakozala transformer pe to kende longo dans les airs de tangolo ekosila donc ebandi na nzela ya Yesu Yesu nde ayena ngo pe ekosila tango lingomba ekonetwama wana tango mosusu ebandi. Ouais. Wana sikoyo batan eko se succéder au Bible ezali kotel sabiso il y aura un temps de tribulation où ekozala na deux phases ezana temps oyo ya fausse paix wana ezala na période moko ya 3 ans et demi pe ezala sikoyo na période to kobenga grande tribulation ne après wana be événement mususu koya tito kuma na millénium et puis tina jugement du trône blanc. Donc ça na makambo belé en tout cas tokoka mususu monene otokozango mbala ya sima tokomi kokoma na suki émission na biso lokola tolobeli ngolu tokopesa pe occasion na ba réunion so bazolanda biso o nanu akoti na kati ya ngolu angote obenga ye na nzela ya appel oyo pozwaki pour que bango pe bakota na nzela ya ngolu. OK, merci beaucoup. Ah oui, c'est Natala. Vraiment ndeko na ngai yo landi biso nangina biso ete ngolu ezali disponible. Amen. Bible lobi na mukanda ya Yohani Jean 1:17 que Moïse ayaki na la loi mais Yesu Kristo ayena ngolu na solo. Yesu Kristo afongoli maboko alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos. Ndeko na ngai lobiko eza na nzela mususu te lobiko eza na kombo mususu te c'est na kombo ya Yesu Kristo nangi na yebisa yo ozali ko vivre na kati ya culpabilité yo ozali ko loba ete ngai mabenga na sala ngai na supa bazemi ngai na boma oyo ngai na sala nzamba ko limbisa ngai te tika nga na yebisa yo bolimbisi les pardons des péchés eza kati na kolo Yesu Kristo na siya Yesu Kristo ya komaki lisumu po ete biso to koma justice ya nzambe yango na ngina yebisa yo peu importe oyo sala ya mabe na vie na yo tikanga na yebisa yo Yesu Kristo alobi si quelqu'un est en Christ il est une nouvelle créature. Yesu Kristo azana makoki ya kubongola bomoi na yo. Yesu Kristo ayena ngolu webi ngolu eyeli biso makambo ebele ngolu ezana capacité ya kubongola moto bato ebele babongwani o bazalaki lobi bato na soloka bato na kindoki
mais akutani na Yesu Kristo na nzela liloba na ye andimeli ye masumu limbisami pe mutu wana lelo akomi mosali na Nzambe ba témoignage ezebele yango na yaka epai na Yesu yo oyo po ozali koloba naza nanu na temps naza nanu elenge nasalelaki bolenge na ngai tikanga na yebiso le lendemain ne t'appartient pas. Bible lobby, ne rejette pas demain ce que tu peux faire aujourd'hui, car tu ne sais pas où mon kolomoko koki ko bota. Voilà pourquoi lelo soko ki mongo na Nzambe ko kanga motema te ndimela Yesu Kristo. Yesu Kristo ya aboka ka motote, aboya ka motote. Alobi, je ne mettrai pas dehors ce qui viendra à moi. Ya mwana ndeko. Lelo eza mokolo na yo. Lelo eza ta Nzamba pesi yo. Na ebite soki liloba oyo esimbi motema na yo soki esimbi motema na yo esika nyonso ezali tikanga na yebisa yo okoki kosala losambo oyo elongo na ngai soki osali yango ozali sincere tikanga na yebisa yo masumu no ekolimbisama mpe Nzambe akopesa yo kimia mpe yebaka eke kombo na yo ekekomama na buku na bomoi yango wana tobondeli yo ozali kolanda biso kanga miso na yo pe bondela elongo na ngai loba nkolo Yesu lelo na yo kililoba na yo na sosoli ete yo nde oye na ngolu etalaka te mabe oyo ngai na sala ngolu etalaka te esika ngai na uta me ngolu eyebisi ngai kaka na ndima na nzela na kondima wana nde nazwi bomoi ya seko kolo Yesu limbisa mabe na ngai yokela ngai mawa pepetola ngai na masumu nyonso na salaki na yamboli yango pe na bombi moko te yokela nga mawa pe na boyi boyokani nyonso oyo nazalaki na yango na mokili pe na satana na boyi yango na kombo na Yesu lelo naponi Yesu nalingi Yesu pe na kosalela ye kino suka ya bomoi na ngai matondi kolo Yesu ya kokoma kombo na ngai na buku ya bomoi pe kopesa ngai kimia na ndimi pe na tatoli nazali réconcilié nazali purifié nazali justifié na kombo na Yesu Kristo tobondeli tolobi amen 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 Yesu maboko merci amen. En tout cas, on a fait na kota ki na bengo place aux alliés ba que fête salami na lola ceux qui ont dit meli Yesu Bible zo ba que fête salama ka soki muto moko mosomo ki moko ndi meli Yesu bienvenue na kati ya grande famille ya bana Nzambe ko za la déchi ata mukiete awa déception za la rati déception et za la kate na za preuve na yango en tout cas to comme presque na suka pasteur riche na ba union so ba uti kolanda biso na ba ope ba pesi bomo ina bango pa Nzambe okoki orienter bango ndenge nini. OK yo o uti kopesa bomo ina epai na nkolo Yesu ezali décision malamu mais ozali ndeti mwana uti kobota masika bebe wa bota misika ye amilesaka ye moko te pe amisungaka ye moko te esengeli na yo okende na esika oyo bazali kotatola nkolo Yesu na solo église oyo koki ozala pembeni na yo kutana na mobateli mpate pe yebisa ye na nzela ya etando na yambaki Yesu Kristo ngai na pusani pembeni na yo po ete boleka kosunga ngai na malendisi po ete nakola na boyambi na ngai me yo oyo ozali mpe nzinga na ngaliema okoki mpe korejoindre biso kuna na centre évangélique évangile de vie ezali extension à la borne tozali na avenue CPA numéro 1 kaka na se ya saute mouton tokangami na station babengi so na hydro toko hydro na kala donc okoki koya kuna tosanganaka dimanche tozana ba culte misatu ya liboso bandaka na 6h et kino 8h ya mibale 8h30 kino 10h30 ya misatu 11h kino 13h. Mais en semaine, nous allons avoir un bon délai intercession lundi, chaque lundi, de 17h30 à 19h30. Et puis mercredi, nous allons avoir une étude biblique de 17h30 à 19h. Puis vendredi, nous allons avoir un kolo, ou yakokila. Nous allons avoir prière à partir de 12h, kino
to clôturer na ba nyonso ba kenda ka misala de 17h30 à 19h30. Samedi pe tozalaka na bilenge mayanga na bilenge na 16h30 kino 18h30. Et puis pe na kobengisa bino po ete tozali na kati ya semaine pascale, tozana na séminaire oyo ebandaki depuis lundi pour na semaine oyo tozobanda de 17h juste à 19h30 tokokende kino mokolo na dimanche. Donc na bengisi bino bozali nzinga toyo po koki ko se déplacer ato uti musika tozana bandeko mususu bafandi même na bakingasani bayaka. Donc eza distance te eza problème okoki pe ko rejoindre biso na kati ya séminaire oyo tozali kolobela sur les acquis de la croix. Oui, ezali sous thème monene otokozwa mbala sima pasteur Rich tozaki na sengo koyamba yo na plateau na biso ya bonzambe ya mokona lelo liloba no ya suka ko kozalani obanga suka na tondi nzambe o apesi biso occasion ya koya awa pe na tondi bino na invitation na zwaki zamba pambola bino pambola KNB News zamba pambola bino bokende liboso bosala musala malamu. Amen. Et na pamboli pe ba oyo nyonso balandi biso na kombo na Yesu Kristo. Merci ezaki émission bonzambe longola ngai wa bino na omimpila toza toujours wana pona ko évangéliser pe komema biso na nzela ya lobiko po lobiko ezaka esika moko lobiko ezaka Yesu masila oyo azali bongo nzela bomo ipe solo. En tout cas tokutani ko ezali koya na souci moko ya ko servir bino kasi mingi ya kolobela likambo etali bongo salut ya milimo na bino toko pesa ba terme ebele kasi mbala sima bokutana pe na frère Nangai, héritier Lukonji, Oazaka, toujours na bino na cadre émission Bonzambe. Tokutani mikolo ezali koya et na bosa na kolobate kimia na mabota na bino.